Mwasi abimi, akezwa mai. Quatrième partie, mobali amati likolo, abandi kolongola telefone na ye, caméra surveillance na ye, mpo atala basuite ya masolo ndenge nini elekaki. Azwi mbala moko, atie na poche, abandi kolata sapatu. Mwasi aye na mai, aye na mai, akoti. Mobali atie kaka elongi ya mawa. Azwi mai, auti kosombele mai ya sachet. Mobali ameli mai ya sachet. "Oh chéri, tu me manques vraiment, viens, on va dormir un peu, j'ai besoin de toi." Mobali alobi: "Te, nalingai namela mai mpo nazwa mwa makasi, nazonga esu na mosala." "Ozongi? Ozozonga biye?" "Nazozonga na mosala, loko opienga mai, esalinga mwa makasi." Nzoka nde alingaki azwa telefone na ye mpo akende kotala yango na salon, amona makambo ndenge nini elekaki suite pendant ye azalaki na transport azoya. Mwasi asepela: "Bibima kuna, bima kuna." Alobi na makangu ni: "Ebima kuna, okende déjà." Ye oyo déjà asa abimi, akei sala, okende. Mobali abandi kotala video, alobi: "Eh, mwana mwasi oyo, makambo asalaka nga nde yango oyo. Nzambe na ngai, nasali mwana mwasi oyo nini?" Mwana mobali wana abimi, alobi: "Ok."